Allo noko. Allo noko. Ah, boni mwana. Ah, bien noko. Santé bien? Eh, santé kitoko bongo bino kuna bozanda. Ah, na ndako toza bien noko. Na bibo ya noko. Ah. Euh, pona makambo ya mwasi na ngai nde toyokana ye fo tosala réunion tosali déjà nakende da kokuta na, na pa bokilo te kasi noko ngai namonaki kaka ngai monaki esala yango mpo yo te mwa yo osalaka na mai babulo na bino wana kobima eliaka mwa temps me nakende nasoli na ye nasoli na ye na explike nyonso na ndenge abimaka na camarade na yo wana na ndenge abimaka na voisin na ngai te zala no mpena kimia noko si nasoli nde makambo nyonso eza kimia noko nasoli vraiment makambo nyonso eza kimia pa bokilo ayebisi ngai na se déranger te omoni mwasi soki bazolalalala ye bongo oseki mwasi na ngai aza sukali yango omoni bato nyonso bazolanda ye apesi ngai exemple lokola ya camion moko boye eh, omoni camion so eza kitoko motu nyonso azala na mposa mata yango yango omoni ke nazala bien na mwasi na ngai nazala kimia donc ozala no mpe na lese tokabwana su te te noko nalingi kaka nasala bongo mpo ezala bien Na minute oyo mwasi na nga tellement aza sukali nakopesa esupa mutu te. Nakopesa esupa mutu te. Ah? Eza promis te aza sukali mwasi na nga aza sukali donc noko zala no pena l'aise nako nako nakokabwana na yesu te. Noko minute eza moke pardon naokata minute eza moke. Nakobenga yo kaka so nakomi na ndako nakoya na ndako tosolola bien nakokabwana su na mwasi na nga te noko mwasi na nga aza sukali pa bokili oza pesi nga conseil merci papa merci noko heure moko nakoya na ndako nakoya na ndako.